Un grand merci, fidèle cher internaute, vous avez prochain kotalama partout dans le monde. Vous avez vraiment ebele, bolingaka mingi kozwa ba image mpe ba actualité, ba visibilité na elengi ya Congo epai ya Christine Belenga po ezalaki bino to na tour du monde tozotambola Dubaï, Londres, Canada, États-Unis. Na minute oyo nakiti na kati ya Dubaï, nakutani na meilleur artiste congolais azosala fierté ya mboka na biso na kati ya Dubai, azoyemba kitoko, orchestre evanda, eza ba showcase te, eza mpena orchestre evanda, barepetaka lundi au vendredi na kati ya Dubai. Donc tous les Congolais kaka na Dubai, soki okoti awa te saki esali eloko te. Na bokasi ya Christine Melenga mpo Roger Ndonga le colonisateur prêtre nakosa na kotaka toujours lekiya na ngai ya Willy Musheni. Oza na ntongo na biso bonjour, oza na pokwa na biso bonsoir. Bonsoir leader. Bonsoir Nyamakod. Bonsoir international. Leader de leader yeyo. Bonsoir, tout le monde na Dubaï vraiment esengo trop. Ouais. Merci Belenga, na pesi yo mbote. Ouais, merci leader. Nayebi ke monde entier baotala biso, eza première fois na mboka oyo nakutani mpe nabeti bakuna kutana ndo naza naza ya kosepela ya trop. Bolanda nga tosolola leader, bongo makambo mosusu tokotala ngo na nsima. Leader, namoni obeta ba interprétation trop ba congolais, misika ba congolais tabina ya ba anglais, ba nigérien, tout ozobeta. Secret no ezali? Secret na ngai eza répétition, miziki ebotama mpe na makila, parce que toza bana Congo. Bana Congo tobetaka miziki, tobotama nango. Mboka oyo compare na biso bacongolais na monde eza te, voire même baaméricain bazwa boule nde na Congo. Biso bacongolais ne suka, donc tobotama nango na makila, tobetaka tout ndenge tozala na baleki no nyonso baza awa, donc tozobeta miziki ya solo. Mais leader, namoni obeta ba interprétation trop ya Wenge Musica, ozoyemba baorchestre ebele. Siko ndenge oyembaka baorchestre na ebele bongo, bakolo bakolo banzembo wana opotanaka na bango te, bawera bajibe mpe wana nayebi te. Tokopotana ndeni? Parce que wana eza miziki na biso ya Congo. Te, po eza batitre na bango. Eza batitre na bango, oui, toboyi te, mais il faut toyemba mpo tosala bango bayebana, bamonana mpe na mokili. Bonsoir, bonsoir. Ouais, bonsoir. Siko leader, idéologie na yo, ozalaka na idole ya nani musique? Bon, nga vraiment nalingaka Kofi, nalingaka Kofi. Mwa acapella, mwa acapella Kofi Olomide. Babi makambo eza lelo grave wana. Toyembaka ebele, mais ozwaki déjà na stage. Ouais, nazwaki na scène, mais en live, donc sèche donc sèche ya police bayoka ta mwa ndambo esepesa Dodo Maziza na kati ya span na biso. Mwanangu ya mawa alanga nzembo nabeti déjà. Bongo leader, ndenge ndenge ozoki évolue na mboka oyo, owumeli un peu trop, oyebisa biso ndenge obetaka bamisiki na mboka oyo, pourquoi pas te obimisa mpe eloko moko ecartonne na kati ya mboka? Te, nasala babiloko déjà, nasala biloko, nasala trois albums, mais erreur nde nasala, toteka yango na Congo te. Toteka na Poto, toteki na Asie, toteki na côté ya batanzanie, bakenya, bauganda, bakote wana, mais na Congo ekotaki te. Pourquoi? Bon, ezodépendre na distributeur na nga, parce que aza allemand, ayebaki makambo ya Afrique te. Est ce que orespectaki bacontrat na ye? Te, contrat na ye na respectaki, ye afuti nga mpe mbongo, afutaki nga mbongo na nga, nazwi mbongo. Soki ye aganyaki, aganyaki te, etali. Leader, monde entier baotala biso, nga première fois nayamba, opesa mpe kombo na bato baotala, meme bana babota misika na mikili ya mpe na bana mosusu babota mpe na Dubai awa, bamonaka bamonaka trop souvent na télé, mais mosusu kombo mpe ezoka moyeba makasi. Vraiment merci mingi. Nakopesa mbote na bana Congo nyonso, bana Poto, bana Afrique nyonso. Nga komona nga Lesasa Elsa Bronso, bamosusu babengaka Lesasa Joker. Joker, nani metro Joker? Lesasa Joker. Carte vitale. Na anglais babengi Lesasa Joker. Sasa Joker. Nde kombo na nga, kombo orchestre Bilenge Musica International. Tozalaka awa na Dubai, tokɔta na Dubai depuis 2002 ti lelo 2019. Konte bana babotami, bakoli, baboti, baboti, bakoko bakoko mpe babi. Ouais, naza na mboka oyo, donc cela veut dire oyo nde mboka na pona na nga. Nalingaka na nga lisusu kovanda na Poto te, faut navanda na Asie, Dubai, parce que eza terrain vide. Merci. Okopermettre nga nasola tanga mwa baartiste baza pembeni na eza droit na bokena bato motu moko, Adams Business. Adams Business, président Kadima. Cédric de Tokyo, Zeka Mwana, Zeka Zeka Luzeka. Alpha Mampuya pas totala likupa. Alpha Mampuya, salut à toi. Ouais. Babi Jibol Mbala apesa nga visa na États-Unis mpona okende akala mingi soki to tokobeba na mabe. Chef d'orchestre eza nani mikunda? Chef d'orchestre aza wapi? Aza wapi? Junior. Nabala na Maduma. Ndela babika kwa liye naza na awa le grand mère azobeta tombe na kati Asie mpe Asie ezoningana. Se présenter na bato baotala biso. Salut à tout le monde. Moi, je réponds au nom de Christian, Christian Mangituka. Autrement dit, Christian Gambela. Gambela. Christian Mangituka, Christian Gambela. Dempo. Dempo, ouais. Ndenge ya mabenga ngai. Donc, biso toza, ouais, biso toza mpona kosepelisa. Toza mpona kosepelisa ba ba visiteurs tout boya bakenda tour na Dubaï. Mélange ya monde mobimba. Ndenge oyo eza grand monde esangisaka bato nde biso esangisa miziki. Baafricain, baaméricain, Asie, tout, tout. Awa moto akozala desi aza te. Tous les pays, tous les countries baza. Rapidement, c'est que na to idéologie dans le la bonne Bon, idéologie nango eza titina. Nde tozolokota papier elenge ya Congo Glody Diasika la mignonne hey! La mignonne hey, Tracy Mbelenga pro hey, Tracy Mbelenga pro kaka. C'est un concept pour vraiment apprendre à chuchoter votre peau. La peau a besoin de la communication. La peau, elle n'a pas besoin d'être négligée. Chez Grace Beauté Cosmétique Paris, nous travaillons pour la restauration de la peau. Nous sommes là, on confectionne des produits cosmétiques pour la peau mate, la peau métisse, pour les enfants, pour les hommes, pour les femmes, aussi pour le femmes enceintes. Quand vous arrivez chez Grace Beauté Cosmétique Paris, posez vos bagages, on s'occupe de tout, on s'occupe de la restauration, on s'occupe de comment vous allez communiquer avec votre peau en toute sérénité. Ah, une plante verte d'Amazonia. Si vous avez les soucis de votre peau, vous voulez une meilleure retraite pour votre peau, vous voulez avoir le langage de la peau, venez chez Grace Beauté Cosmétique Paris. N'hésitez pas, contactez-nous sur notre WhatsApp au 0033 6 23 22 73. Toute l'équipe Grâce Beauté sera à votre service. Allô, ngai awa sante eza misunga. Ah! Hey, okateli nga lingala mpo na sante ya mwana. Mon fils, pour ma santé. Misunga. Ah, okateli nga lingala. Bandeko, misunga ezali kokatela motu lingala te, ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso, employé to non employé. Motu nyonso oyo akoki kaka kokontribue na mbongo mokie na fin du mois mpo ete mokolo akobela, misunga ezwa soin na ye na bahopito nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde, kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na morgue na corbillard. Ata bandeko oyo bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo mpo ete bazwaka soin awa na mbongo oyo bango bazali kofuta. Na misunga, ta santé c'est ta vie. Nzambe, toloba toloba te biloko boye, toloba te. Nzambe yo Otani ozoluleka bato ya yo mpe akoki kokoma bongo na pomade awa toza. Na pomade awa toza, ngai mwasi na ngai mpe okuma. Olingi osomba pomade naturelle awa toza en ligne www awa toza. Soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975. Mpona adresse ya kosomba pomade awa toza, 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. toza mase yango na baparti oyo olingi evimba nsima ya 3 mois ozwi résultat Fally oh. Eh, na pomade awa toza mwasi na ngai mpe akomi na kibokol na pomade awa toza mwa dédicace na bato batala biso na monde. Napesi mbote na Kija de Bundes, lettre K ya monene oyo asimbi bena Allemagne, code d'un eloko pamba. Ouais, merci. Merci. Babi ve na ngai eza José Mboko na kati ya Allemagne wana na kati ya Bundes mpe kaka kitoko lologi. Star, monde entier botala biso. Ozomona ozolongola biloko ya bafere ya bajani balacoste ozo comprendre te. Mwana yo wana awa mpe na Dubai mondongo mpe ezalaka conforme eza songe makasi. Bon, merci. On se présenter. Italaka no caméra, ouais. Ouais, c'est moi bien Faboson. Ouais. Zuma de la Gaza, autrement dit Fabrice Rabanero, compris comme mystique, fantastique, Rabanero. Donc, la piste de tout le monde, nous sommes à Dubaï avec bilenge musique internationale ya Lesasa Kitoko, leader des leaders. Donc, topanza kaka, tosepelisa monde entier oyo bayaka awa. Donc, toza awa na makolo yo masuka yo moko omoni ndenge topanza nteke ndenge ezalaka. Donc awa tobetaka nyonso, biso nani o nani o nani, mission moko te mondial, mission moko te aolekela biso na molai aza te, tokoliaka tu bango tu bamikosa, bango tu bamikosa. Merci. Babi Kisha de Bundes, sans oublier Zeka Ngwala, babi prêtre na ngai ya ntongo, chambre 55 dollars na kati ya Dubai, bafuna ne pasika na ngai. On arrive à Lix, leader. Oh, puis Roger, balobi mwana mboka, se présenter rapidement na boîte na biso. Bon, nga kombo na ngai eza Bijou Amadi Bijou Star. Tokyo concentrato di pomodoro. Amelo melon. Bon, nasepeli kaka bana poto tozali biso na kati ya Dubai, tobongisaka masolo, toyamba bino nde boyaka awa, tozalaka awa. Nakoloba mingi te, me mosala oyo tozosala eza mpona kosepelisa bato nyonso ya monde entier, Afrique mobimba, mindele tout oyo tosokolaka nyonso, ezala mindele ezala baafricain, tosokolaka nyonso. Napesi bango ka mbote bana poto, Willy Musheni koda mboka, napesi Pierrot Ngombo, El Picasso, El Picasso, bana poto, Pierrot Ngombo, sans oublier toza na Ogi Ndala sans service aza wana, toza na Teka Demona Papi Dodo Maziza, donc bana poto boza ebele. Merci. Babi Zeka mwana wana wafide mission awa eza prime na nga, donc makambo ya chambre eza part, makambo ya prime mpe eza part. Zeka mwana ndenge ya nazongi question moko komeka na musique ya biso ya bacongolais na bangisa Eric Mandala mbote te. Eric Mandala pato afandi na bangisa mwana mboka mpe nakoselaka ye nga na bangisa bango nyonso babangisaka nga bango nyonso babangisaka bango nyonso tanga ata kombo ti bango baza bango nyonso bango nyonso seke babangisaka na bango yo te bango nyonso babangisaka nga parce que bango nyonso bazoyemba nga mpe nazoyemba ozobanga bango to ndenge te eza kobanga te moto nyonso efo ayeba capacité na ye oyo akomona nga akosepela na nga oyo akomona Fally akosepela na ye oyo akomona Evoloko akosepela na ye oyo akomona Nyoka Longo. Mais Libia namoni yo obengisi Pi Roger mwana mboka na podium. Bato bayebi Pi Roger aza porte parole mpe molobeli ya le roi de la forêt, mais surprise eza mino na Dubai, Pi Roger azoyemba na yo na podium. Esali yo ndenge nini? Porte parole molobeli ya Werrason amati na podium ayembi nzembo ya Augustine na ye ya Werrason, esali yo ndenge chair de poule? Naoki makambo mosusu parce que naza kondima te ke akoyemba koleka mpe bamisi mosusu batoka mpe awa na bwato. Tanga neti koma misa moko na bato oyo mpe ozalaki na oyemba. Wana nakotanga te parce que nalingi bapolémique te. Émission eza yamba baréponse. Émission eza nga na pose question, tangelaka musicien moko. Nazalaka na Kongo te, naza na polémique te. Tangelaka mission ye na Dubai oyo akota na boîte. Baza ebele. Ata moko. Fally aleka. Donc Pi Roger aleki na oyemba mosusu. Fally aleka awa. Mosusu nani? Karmapa aleka awa. Moko tengela Karmapa na oyemba. Werrason aleka awa. Le roi de la forêt ye moto afoma Pi Roger. Lacoste aleka awa. O moketo. Baza ebele papa, pardon. Sikoyo na bato baleka awa wana na Macron makasi. Kofi kaka nde aleka awa te. Aleka awa te. Mais sikoyo ndenge JB aleka awa na. Arrivé ya Werrason. Le reste baleka awa. Nkoya ye na mboka na yo. Wana aza nkoyi. Yo. Pardon. Ezalaki mystique. Mawa. Somo. Ezalaki na awa. Abeti. Moi 3 4 chansons. Concert ezalaki. Nasepelaki mpe na pointe. Nasepelaki trop. Message nini okolase epai ya Werrason na biso bapali na likampa? Nalingaka yo mingi Werrason. Courage toujours. Nalingaka yo mingi. Courage. Ouais, basengaka Tracy Mbelenga po akolakisa biso image ya Pi Roger ndenge azoyemba na podium. Ekosala kitoko makasi bongo tozonga na émission na biso mpo na yebi ke boza ebele botalanga partout na monde, boza ebele ebele ebele. Ninel Masembo Beton mpe Liza Masembo mama sociale aza na depuis Paris. Nabosani yo te Bambi Mumba, Bambi le cœur le corps. Elle restera toujours corps, tigre correste. Naka bana dédicace na bato bakela biso nana boska moko na Dubai mabanga makasi seka ngwala koniva azobimisa dollar na monnaie locale ebangisela Zeka. Tondimi Zeka, tondimi yo Zeka. Kitoko. Naza na bato mosusu ya kobeta yango. Tokotelema. Tokende na biso. Ouais, ezalaki bongo vraiment. Ezalaki bongo nyama koro na leader le grand chanteur babi leader leader na kati ya Dubai. Mais nakosisa message moko bana Congo soki boye awa bana Kin bana Poto bana Poto soki boye awa botuna hotel babengi Rush In Hotel Bar Dubai Club Africana okuta Club Africana Club Africana na Rush In Bar Dubai okiti na Dubai ozala na Dera ozala wapi ozala Sheikh Zayed neti ba honorable Zakari Bababaso ayaki awa azovanda na Marina me ayaki awa Bar Dubai Eza na mwana mwasi moko na kati ya Hollande azala biso Manuela Kitoko. Manuela Kitoko mbote mingi Manuela Kitoko mbote ya trop esika ozali jour okoya na Dubai leka na Rachid Club African. Esther Angelos leader na kabona na yo question suka question suka leader bando banda musique ti lelo okomi na age oyo ozobeta musique monde entier baotala biso koma mwasi nde ezalaka nayo etikeli yo bipe moko répondre nde ozaka kombo ya mere mwasi na nga aza Tania Losa. Ouais. Aza congolaise. Plat préféré na yo ezalaka nini? Pardon? Plat préféré na yo ezalaka nini? Plat préféré na yo. Plat na masi nini ezalaka makasi? Okosani mwa lingala? Ouais, nalobaka anglais trop. Nakera mwa moke. On est ensemble. Together. Nalingaka, yeah, we are together. Nalingaka mingi loso na nyama ntaba parce que naza musulman. Your is your day, enjoy your day together. Nde tozolokota papier elengi ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey, la mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kaka.